Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement bosomba basavon bosavone bosavone congo america tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba patrik donc kamara na nga asali site ya malonga. Alobi cette fois-ci aza sérieux. Cette fois-ci. Mbala liboso a reconnaître que azalaki sérieux. Yaya, nalobi eh. Que non, to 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 solola. To solola ngo Cardozo. Cette fois-ci, non, oui, naboyi te. Cette fois-ci aza sérieux. Ce qui veut dire que mbala liboso azalaki moins sérieux. C'est ça. Je peux finir ma phrase s'il vous plaît. Vas-y. Vous me laissez le temps d'achever ma phrase. Vas-y, vas-y maman. Merci. Alobi cette fois-ci na sens nini? Mm -hmm. Moi et Junior, nous avons fait 3 ans ya kisheri. 3 ans. Nasilisa. Ah. Non, vas-y, vas-y, vas-y. Non, comme rapport aux aleki nanga. 3 ans, nga na mobali, na vivre à peine na basi. Nga na sali 3 ans. Ce qui veut dire j'ai tout fait avec la fille. Ce qui veut dire que Junior. Ok. S'il a tout fait, il veut m'honorer. C'est ça les Ok, pas de problème. Il veut m'honorer, c'est ce que ça oh, vas-y. Oh. Tu veux c'est la balle. Nalobi hein. Ok. Et Mambi s'il te plaît. Épargne nga. Épargne nga. osala 10 ans na ye pichu kuna ata nini tomonabafandi ya mpona bakoma mibali na bino wana te yo lobi junior ye ozotangela pichu na oye pala nsima osali 3 ans na junior bino nyonso boyebi botraita ye aventurier aolekisela deux autant patati patata yango na employaki terme ya cette fois-ci alingi alakisa bino ke il n'est pas un aventurier, il est un homme sérieux, il veut maintenant koofficialiser makambo nyonso. D'où bopesa ye jour oyo ye abi asali makambo nyonso mbala moko, asali makambo nyonso mbala moko, aoya na famille na ye bama o oh, liputa mama, nzungu ya mama, costume ya papa, akopesa yango en espèce. Bandeko na ye bana poto, barifin bos, badimitri Mbwenzolo. Rifin bos aza na Kinshasa. Voilà, ayaki kasi aye mpona mama libala, basololaki bandeko ne oyo mosusu wana nini, Dimitri Mvwenzolo, olika pesa ba Orlen Nzego basangisaki. Kata nano. Riffin Boss. Dimitri Riffin Boss aye déjà. C'est là, faut que malé malé me Cardozo pardon. Riffin Boss. Voilà. Dimitri Mvwenzolo. Dimitri Mvwenzolo. Rolly Kapesa. Rolly Kapesa. Orlen Nzego. Orlen Nzego. Yeba onen. Carlens. Yeba Carlens Povi. Yeba onen. Batulanga. Bato ya camarade na yo moye pour ton information hein. Moni ba master na yo wana kati ba master na yo bazalaka nde basemeki na yo. Bamasa Kinsekwa. Non, bamasa. Mais junior informé bango kaka sikoyo ke bazala na dozo po bayebaki te. Dimitri bayebi ke Junior akendaka na yo. Yaya, ata nakende na junior 133 fois, ya nzoto na ngai savon te. Esila mama libala e mama esengo tobongisa programme yango tosala ndeni mbongo bapesi Rifin Boss yango. Rifin Boss aye Kinshasa mpo asoutenir ndeko na ye, baya kosala nini, baya kobalanga. Du bino boluka jour oyo bokoyamba bango, bakosala na bingo ni jour bakoyamba bango wana ya te mpona lisolo ya mpona dot te, ya mpona dot te, eza mpona nyonso mbala moko wana etalinga te. C'est ça le problème. Soki bamoni ke molobela eza te, junior asente ndenge na ke na na ndeni yaya problème eza. Bon, soki junior c'était Ricky Tulongi asente yo kasi. Yaya, nga na fille ya soif, ata bango nyonso basente nga, mais seke essentiel nga junior. Eza boye, tobenga bato mosusu baa na poto nde oncle biso oyo aza na poto, Yaniki Mokwekwa na États-Unis, malgré aza mosika sikoyo nde na kolobela biso na makambo nyonso ya libala. Tosala boye, lokola toza na moto alobelaka biso te. Bon, ok. Nani Nalobi, eh. Cardozo nayoki c'est Femme mariée, femme mariée, bana ya libala, nalinga mapala te, nalinga mapala te. Ok, olingi oloba nini? Tika ya loba nano, olingi oloba nini? Ya chuke. Oui, leki na nga. Moto akolobela aza. Moto akolobela aza te. Nga na osala nini? Obala mais nayebi nini oyo eza important. Bokende na na apocalypse bokende luka noko maître den. Oh, le joker du barreau. Bokende koyebisa ah, pour la salle na apocalypse. Mais ben oui. OK. Tout ça ngokala kati lopango pe lindi lokumu boye. Yo nayebi ate oza mongo ya kote ya bato ya bandundu toza mongo ya ba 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 pygmée toza mongo ya yo nayebeli oyo na mwasi nini nga nayebeli yo ozalaka na mwasi te nayoki makambo olobi oh, ntango olobi na yaya yaya asali nini ayoki yaya mosusu yaya malonga te yaya kenoka na akende kaka zala calme ok nabi ya babu nati tokona na biso boye tokoma nde tokoma boye elobela bino eloo te bomoni sikoyo makambo yango nde rattrape biso papa na biso so azalaka ata mama ne fils que mama azala lobi bomitutisa motu en disant ke nani akolobela biso tokomi lokola bana etike famille ya papa esundola biso famille ya mama esundola biso de totikalaka bana na bana omoni nga bolinga libala bolinga libala te eh, molobeli azala te nakokende na ndenge ya fenêtre solution ekozwama kobanga te nzambe asunga tozwaka solution libala yo mpe nde eza wana hmm. eplaya mpe mobali nga mpe mobali okolata mpe veste oza mokusa papa okolata mpe veste okomino mpe papa kasi tia moko kutu ozali mobali olati veste te nga mwa mwasi olati veste abali abalaka te eh, asepeli vanda mpe esika mwana ndako libala linga kotambola En vérité, en vérité, je... Papa, toye koluka yo naza te nazalaka merci merci eza lingala euh, ozalaka camarade ya papa iya bakongo etialaki sisi mibale boye boye oteki minei minei nalie nalie de mosusu napesi peti ya ngamba ya peti ya mwasi okopesa mbongo nani okopesa mbongo ya lelo yo libongo modelo mwasi na ngai asengi eloko alia na bazi napesa mbongo biloko tosotaka ngai na yo te mbongo yo moko o biloko totyaki ngai na yo mbongo mbongo ya nani papa liyanza nde tobandaki koloba na famille tozala moto akolobela biso te toyebaka bolela te ata papa na bino ntango azalaki vivant ye moto analoba na makambo ya famille na bino merci papa merci so na moni nde na lekongo ezali papa oyo ezali ya te amona ezala amona ezala amona ezala yo yo obenda matanga tata nino akufa kala soki olela na opeto bambatala c'est quoi Eh, loba likambo nini on va continuer loba loba parce que leki na nga cardozo azobala eh. Cardozo azobala oui azobala Cardozo akolaka bassin boye mipele minene boye monoko lokola lutondolo ekati yango moto abala eh, abakisa koma mwa pembe eh. oh. mwa pembe makasi oh. abala mokoni azobala abali nani député ministre non nani mobali ne moko asalaka te asala nani asala nini asali kaka bakope ebele kaka masimba alaka kopela kaka kaka banzela babude bojo biloko moko bateka na te bude te olaka nini aza na famille moko ya ba riche ya ba Dimitri Mvwenzolo ya ba Carlas Povi ya ba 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 Germain Maniengi ya ba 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 Germain Maniengi na boyi te ba riche bazalaka riche na mutu na mayele oh na mayele lokola ba clou événement clou événement azosala ba événement nyonso nayoka kombo wana clou événement eza na delvot ah ouais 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 na delvot arrêt deuxième entrée à terrain ok référence ACK clou événement na nayoka yango merci papa okende mosika te lokola eza likambo ya libala kala oza mwana ngai bino boza bana na kosentretenir na kotia ba na kotia ba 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 territoire to ba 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 ordre barrière par rapport ya ya koservice bamakambo yango papa na neti na feti mais maria akoya quand soki otie barrière maria akoya quand soki otie barrière kotelema likambo ya geste barrière baya geste barrière nde tokosala makambo wango wana baya sakashine esalaka te baya na bango bongo mais sika mobali yango avanda na kisasa bandeko ndenge bate poto baza nde api mosusu oyebaka panache panache aza lelekadamie yeyo azala kwiti makasi bon eza samedi te samedi oyo so papa tolingaki tosala boye aza mpe makasi na Yo- bino lokola yo moto okoloba te waza nzonzi aza mpe makasi na papa olobi aza makasi na nini molero molero baye koye mwana nga azobala. Nalingi Sikoyo, papa nalingaki mela bapanasha na yo bapanasha panasha na yo tolingaki topesa responsabilité nyonso bainvité na batutu bakoya mama bertine kazadi oyo ya vita présidente ya vita na bajoueur na ye bariki tulenge bakalala baisama mpeko batrésor mputu baisama mpeko batrésor mputu badima zimbokane wana mpe bakozala mpe parce que eza famille wana bakidiaba bamiyayo basusula papala te aza na bafamille ya bajogo ndayebani na bajogo ebele bajogo mbelo bazala maroc bango nyonso babolingi mbelo jogo mbelo na maroc bon ça va nayebi ye babetaka leopard lelo mbelo jogo mbelo yo azoloba lelo mbelo yo azoloba mbelo oloba lelo mbelo bon nayoki lokola kadozo ya mwana na ngai na ndimi samedi nakoya wana tosala mwana na lopango famille nga alingi nano mango basali nano te na mwana tofali na famille tosololi tobongisi mango nyonso nano avant tofali na kati ya lopango sale te mbongo kosala barekansi inapeltandi te tokovanda esika moko tokosala te bato bazala na kati ya nini ya kibisi nde tokoavanse biloko wana kibisi nini bato bafandisa kibisi kibisi ezali place oyo ezali ezali nini ba autochtone place oyo moto akoli place ya papa na bango mama malembe papa modero ayebi mama yo autochtone yo autochtone papa modero ayebi ezali moto akola na milie te papa ite bo mokindo ti monoko jesu boye bon tokotani samedi jana yoka asipike biso kasi te donc bainvité na bino bakoya na bakovanda na kibisi kibisi nde donc kibisi eza donc nde bazokota ifo boyebisa bango nde baza bongo bakotambola bakokota na sale libanda yango moni babengi yango kibisi toyambi bino vraiment bo excuse nga parce que naza na varise na biso ya vita donc nga na bamanifestation nyonso nalataka varise parce que naza mwana ya veya ya makila ekoma lokwa identité quoi voilà identité ah ozalaka mayele beau frère je, bon. je, je vous présente aussi il est membre de ma famille yango mpe na ngai natuna oyo sœur na ngai donc lipasa na ngai lipasa na ngai ya mwasi ye grand frère na nga Alain Mayonnaise awuti poto awuti poto ye lipasa na nga Nadine mais yo kombo koma pembe moi te ah tala kaka ba climatiseur bon bon limbisa wana papa toza papa wana papa na biso grand frère wana papa oyo botie tapis rouge te tata koya koloba likambo libala mpenza botieli ye tapis rouge te non papa c'est deux messieurs sans qui c'est des papas sans qui barazaki sonki aza mwana na ngai natiki ye mpe na ndako alali oyebi ye papa alobi boye boza banani banani nga moninga na ye ye mpenza moninga makasi bokilo ye te obala te moto obala auti poto motelema papa s'il te plaît azali mwana ya liata akufa kala na 98 bomisaki te bosomaki te yo okoli kaka mona monene na yo partout merci nani nani ba nayoki na mposa kosumba makasi bongo ye moko kankuza wapi bokosumisa mabe c'est pas normal papa olingi obangisanga na nini yebi mbula nga nalata chapeau yo bomoni yango ya age na bino chapeau te omoni omoni banda ndako banda ndako naye na mposa kosumba makasi nde nalingi na bon naosata mpepe mpepe kaka naosaka mpepe kaka Madiata na bateau, hymne national ya nini? Madiata na bateau. Est-ce que vous vous rendez compte na activité ça Bon, en tout cas, mwana mobali oyo alingi bana mwana ndo apiye. Ah bonjour monsieur courage hein. Donc balongaka chapeau, longola na chapeau na respect. Eh? Oh! Oza moto ya Congo te? Te papa, navanda mingi na Jamaïque. Hein? Ah! Jamaïque? Ah. Jamaïque wapi? Oui. Eh, Jamaïque! Ah! Ah! Lia, Jamaïque! Papa, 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 s'il vous plaît. Jamaïque. Bon. En tout cas, tokangami tomoni. Papa chapeau. Tokangi miso na biso. Nzambe na ngai napesi yo makasi, napesi yo motondi. Biso tolobaka te bebele omanga esaji abale ete bona alomi. Lobi te e mabe na moto akobanda lisusu te singo baboti mwana mele mabele. Nzambe na ngai opesaki te mwana ngai Cardozo akola mibali basakani na ye mibali mosusu bati bazemi balongoli mibali mosusu ba babimibimi na ye me te yo tindi kojuta ngai te ta ngai te yo tindi te moto bozobeta ngai awa eza kaka mabunda nzambe limbisa ye nzambe limbisa ye limbisa nzambe pesa mobali na ye makasi nzambe asupporte makambo ngai na koloba awa cardozo mibali boni obimi na bango mais omoni te komi na suka o nzambe na ngai nani nani Papa Lianza. Papa Lianza. Papa Lianza. Basi. Eh, bon, eh, s'il vous plaît, monsieur. Nzambe na natondi yo eh. yango natiki continuité oyo na maboko na yo yo pesa mobali makasi alingi mwana na biso pesa ye lokumu tika ete mwana oyo cardozo azala mwana oyo akosala bareveni kotala bazemi ya longola te lelo soki natangi flavien natangi mompombe natangi benue natangi mosombe likembe natangi mompomponje boko ekubo libuguju mibali oyo cardozo aviva na bango me yo otindi kaka mobali oyo akoya lokola te andimi kaka nde eh, modelo nde akosisa priere wana nzambe na ngai nzambe merci nzambe na ngai kolanda liyanza te banda ndako alobaki awa toye koluka mbongo oh. Libala oyo tokokotela yango bondoki mpo esimba te. Tokolinga Cardozo abala te mpo biso bana na biso ya basi babali te. Oh! Bongo Cardozo abala mpo na nini? Nzambe tina Satana akotela bango bana bayekotela bango babunda. Nzambe na ngai tata aza likolo na se Cardozo mwana na ngai azobala lelo etake papa na ye na ye lokola na maloba ya benediction nzambe epamboli balokende mosika babota bazwa bana basala bafamille ya monene amen yo olobaki nzambe papa na début olobaki ozali camarade ya papa toye mpo na makambo ya baaventure te toye na likambo eza sérieux Je suis venu pour honorer ma femme. Je ne suis pas venu pour des aventures. Papa, j'ai beaucoup dépensé, attention. Quelle dépense Bien, Cardozo boye biso kobala mwasi oyo batya bana na libumu oza nani na famille naza camarade na ye oyo ya ndoki nabengaki papa nabengaki papa liyanza po alobela biso mais makambo ezobima je Papa, papa, je suis le confort de Junior. Libala eza te. Olongola bazemi. Oui. Olongola bazemi. Ozala mibali 12. Moi j'ai écouté. Moto c'est qui? Mais mais Mokonje, ye asangi mbandalanga. Na mosombe. Papa bokende bokende nga longola zemi. Bokende papa botika tosolola. Regrette ya Cardozo. Mais Ponce c'est Ye aza nani? Na respect biso topesa na yo. Je ne connais même pas. Liwanya c'est qui? Non plus. Mibali no olongola zemi. Mibali. Nani Cardozo Cardozo Non, tu m'as pris bien. Cardozo On est en train de me dire Cardozo Junior Junior Ye nani? Junior Oui papa. Cardozo Jamais mon père. Junior Lianza. Nga papa na bona na boje na fandi. Obotanga te akanga na papa na ngai. Akanga na papa na ngai. Bon oui bien na kinzo c'est comment sur le téléphone na nini? Tala Tala Cardozo Cardozo Junior Tala ngai nayaki awa po libala mwana na ngai omeyango na arrogance Papa Tala. Tika sisa, yoka ye. Oza papa na biso te. Ngai nalingi te ke soki bomona ngai kona kopesa likambo na bino te. Nasengi bino soki bolimbisa ngai. Papa te ngai na bon papa pesi pesi ngai. Ngai naza papa. Papa na pardon. Nani Alain. Naki komona Alain awa. Ngai na ngai naza papa. Mwana ngai. Papa abebisaka likambo te. Obebisi te. Papa soki mwana akoswana asaka na bongisa asaka kimia. Papa soki mwana bakoloba likambo moko boye bayokanaka. Soki papa papa abongisaka libala. Soki mpe mwana akoyoka te papa asaka nini abetaka. En vérité, en vérité, je vous l'ai dit, l'air vient, elle est déjà venue. BNB Music. Nzambe asala mokili na liloba, liloba eboti bolingo, asala eloko nyonso na ntina nango, chaque chose na ntango nango. Oh, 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 oh. Asali butu mpe moi, asali zamba mpe mai, asali nyama mpe mbisi, nyonso eza na ntina nango. Matata na tango nango, lolango mpe na tango nango, na libala bolingo esengi.